Na komo na tata ya moana pe ya molimo santo. Toto ni nzambe ya sangisi biso na mokolo moye ya yenga. Mokolo ye pesa meribiso. Totele matu ya ko kumisa komo na ye. Bana papa simo kimbangu lelo edalile 12 février. Ya solo tango esie kei. Le 12 février dali mbotama ndenge to lobaki lobi na mabondeli mbotama ezali mokolo ya esengo moboti nyonso mokolo mbotama azalaka na esengo tata Simone Kimbangu na mokolo moye alaksi biso elongi na ye ya sika. Pona ye ezali esengo, pona biso ezali lipamboli. Lipamboli na oyo ayebi ete ya solo na mokolo moye akei koluka kokuta na Nzambe. Pamba te. Soki mutu asali demarche ya solo epai na Nzambe, Nzambe azalaka jamais indifférent. Lelo tokoki koloba tata papa kolu tozali nani tokoki kolobela ngo tango molai ti na tongo tozali koloba kasi apres koloba nyonso wana soki tosimi na biso te totali kaka na etaleli ya bomoto tosali eloko te pamba te ndenge tolobaka yo ki mangisi toza privilégié. Osala ki na yo lokote po ite Nzambe abenga yo za la pene pene na ye. Nengi na yo ki mama mbomwa lobi. Lelo eza ina biso difficile to s'assumer comme ki mangisi. Eza ina biso difficile ko reconnaître bon Nzambe ya tata Simone Kimbangu. Parce que misu na biso ya kibomoto ne mutetali. Na bandako lobelo ko moko tango tozali kokola. Je me disais toujours, à chaque fois que tu solana baninga. D'ailleurs, qui n'était pas Kimbangis, 95% badaki na mokoba Kimbangis c'était. Baninga to banobeta na ngobal, to dokola na bango na quartier. Je me disais toujours la plus grande difficulté ba koza na ngo poete bandi matata Simone Kimbangu c'est nous. Pona nini c'est nous? C'est parce que eza na bango difficile batala tata Simone Kimbangu Nzambe parce que eli kambogwela bango sima e odala kaka moko. Donc muninga na biso to beta kana e balawa. Koko na Nzambe, ah non, c'est impossible. Voilà. Je me disais souvent, et je leur disais souvent, il est difficile de comprendre les Kambo parce que nous sommes amis. Lelo, malheureusement, ce que je disais hier, pour na baninga otokola ki na mwaza ki mangiste, c'est ce que je dis aujourd'hui dans ma communauté. Na katele ngomba tata Simone Kimbangu. Nakati na lingomba tata Simone Kimbangu lelo difficulté a batu mususu ya komona tata Simone Kimbangu Nzambe parce que badai kotala biso na miso kibomoto bandeko likamu na Nzambe za pasi pe compliqué na lobaka na bino souvent. Mutu moko te azali capable ya kobeta tola lobi na kosalela kaka Nzambe bolamu. Parce que soki nazali kokanisa ki na kosalela kaka Nzambe bolamu na kibomoto na ngai, na kosala likamu na kibomoto na ngai mpona lokumu na Nzambe, kasi Nzambe akosepela nango te. Parce que de fois osali Nzambe amoni ke osali mingi
Des fois, sali, nous avons moni ko sali muke, parce que c'est notre côté homme humain de déco réagir. Difficulté dans le bagarre comme nous sommes bien voilà. Les lots en 2023, ils ont nabiso ya solo passé. Alors bagarre bino sous mon colombo qu'on a bien. Moninga na ngamo kaloba na ngai tang makamwa conflit dai makasi. Je l'ai déjà dit ici, je l'ai déjà dit en Europe. Abinangai, Papa Simon, la plus grande difficulté que vous avez dans l'ingomba, Ezalik, il y a trop de démocratie na kati na l'ingomba na bino. Abin, même Dieu n'est pas démocrate. Bana passe mo kimbango na limite batro mo kilibazo a raison, parce que la première de chose tata simon kimbango benga kimbango te ce qui a benga ki yo a benga ki ye a benga ki ye a benga ki biso, parce que linga ki biso nde to bongo la batwana bango ba bongo la biso te. C'est là où ngai na différence bandina bango nzambe abenga ki ngai na kati na ndako a préparé ngai a pesa nga makasi na bongo la batlo mokili alingite batlo mokili ba bongo la ngai lelo yo dalo lenge nini na kati na lisanga ya bana na nzambe. Etale li na yo na likambo eza ndenge nini. Lelo soko zai kotala ba discussion ya likambo nzambe. De fois ebangisaka ngai, parce que ozotala oyo azai ko argumenter sur base de la Bible. Oh, il y a des contredire, il y a un argument sur base de la Bible. Mais c'est simple, c'est l'intelligence de l'homme. Ce n'est pas la sagesse de Dieu. Nathalie, Nathakoutala, va débattre pendant 2 heures. Mais et ça, l'argument, il y a Batomaye, le Moutoundem Tedali Koloba. Or, et l'eau que qui sagesse, il y a Nzambe Dalite. Nzambe a koti angona kati na yo seulement ce qui est Ozali Koloba na ye. Ce qu'on Ozali Kosenga, Ozali Kotambola na ye. Nde a tchéoli loba na ye, Nzambe na kati na monoko na yo ya moto. So kite ego koma kaka mayele na yo moto. Lelo to da le 12 février, mambo mbalo bien, to da nanu aleste. Oui, na kati na ba famille, to do iba ko defendre foi na bisote. Na misala, eda ina biso difficile. On est timide. Oui. Mais la seule question, ce qui mission na yo nzambe a pesa ki yo na se atangwa obongo la batumi sato. Et belle était 3 personnes le lot 2023 aussi obongoli boni. Ce qui nzambe a pesa ki yo 70 ans ya vie. Lelo zali na 64 ans nano bongoli motute. Moi si na yo moko kutu azai mondimite. Bana na yo bazali bandimite. Etikali no 6 ans de vie. Ozali ko espere ko zonga pa ya tata lolenge nini.
Nzamba pesa ki 70 ans. Yo za ina 66 ans lelo. Etikel no 4 ans. Po ite nzamba kamata yo. Olobi boni. Peut-être comme ça nana les kamboyo to bosani te dali kamuna nzambe. Kimangisto ye. Comme ça nana les kamboyo et memi biso to bosani te dali kamuna nzambe. Pas si na les kamuna nzambe na lobaka souvent. Komesana di kamuna nzambe dali sumu. Parce que ce qui est au Messani Nango, au Kobanda au Kanisa, que Yom Tudali comme Mayango. Le longa inayo tomituna, nengina lobby. Au bongo liboni. Nzamba lobaki no misato kaka, yo bongo laga misato. Na misato ana yako tiali lo baba bongola. Misato ana esko sio bongo liya po bongo li bango etikele no mvula mine ya bomoi yo moko oboti si dout na kati na yo mandeko de fois makamu na nzambe fedha la simple. Tangu todhalaka nanu muke, todhalaki mingi te. Je ne me rappelle plus en quelle année. Tozo sambela na René Lévesque. Un 6 avril. Na bi ane o mobimba. Toko senga kaka na papa ape sabiso mundimi moko. Auta libanda. Les rois n'ont pas payé sa visa Canada. Mon dieu, mon quoi, où Taliban aya kokota. C'était en quelle année ça? Hein? 2001, 6 avril. Année où ils ont signé la tête, tout long à l'Ikamwana. Tu cogates. Hein? Tala nengi nzambe ya baluli li kamwana. On a demandé une personne. Tosengi na nzambe kado oyu biso toko pesa ye. Pamba te dayi musala na ye. Tangwa sale li biso tosenga ki ye. À tenir compte dans ma détail nyonso à pesibiso mutu oyo adala ki mondimité à koti lingomba awa pe abaksami na nombre oyo to senga ki to suku tumi balemba la moko. Je me dis likamu na nzambe. Il faut qu'on s'humilie. Fais-toi le tout petit. Car si Zala est efficace, batou bako remarqué, Nzambe ko remarqué. Bamba te miso na moto linga komona moto azali monene. Miso na Nzambe linga komona moto azali solo. Ata ozali muke, mais si tu es vrai na likamunaye, nzamba zaye komona yo. Bana pasi mokimbango, ezayi mokolo munene. Kasi to mituna, tata oyo tozayi kofete, totaleli ye lolenge nini. Eloko nini ezosala ete.
ozai kokuwa kusosolate bonzambe oyo ezali na kati na yo. Tata Simon Kimbangwa ye batu bazalaki na ye pembeni bayebaki te ke nzambe oyo kutu bavandaki bandako etalana asosoli tete wana nzambe. Nkolo Yesu Kristo atamboli na bayekoli na ye mukolo atunaki bango bato oyo bazali kuna balobi wi bino bolobi nini eyano ezali te. Malgré que Pierre a répondu Kolo Yesu Kristo, kasi Kolo Yesu Kristo aki satisfait alobi te eyano ane kokuta pai na yo te ezali tata na ngai moto atia yango na kati na yo. Donc ça veut dire que ce qui nzamba milaki si pa ina yote okososola tete yewana okozala na ye okolia na ye okotambola na ye kaso kososola tete wanande nzambe. Ce qui nzambe abomba miyonde kulangai okolia na ye mokolo na mokolo okoyeba te. Yesu Kristo ane la preuve. Bible mitelobi yango. Azali mutu malamu, azali mosali munene, kasi okokomisika wana te. Bana tasi mokimbangu na bandai kotala mutu moko alobi abandai ko explique makambo makambo susu mena suka alobi na kendaka pa ya bakimbangiste na yoki balobi ete tata Kimbangu wa nzambe abibatu ezaki reunion na kanzi conference abibalobi tata Kimbangu wa nzambe abi j'étais la seule personne où naloba ki non tata Kimbangu wa dala nzambe te. J'ai argumenté na dai ko yoka mutu na dai ko loba mais na kati na ngai je n'étais pas en face de lui na dako tali na mituni mutu na moko tangu kolo Yesu Kristo oyo ye akumisi pe a sanjoli azalaki. Est-ce que batu bazalaki na mituna lokola ye te? Lelo ya sanjoli kolo Yesu Kristo tangu kolo Yesu Kristo azalaki na bomoi tangu azalaki na bango est-ce que batu ba mituna ki mutuna wana te batu balobaki lolenge wana te? La preuve kolo Yesu Kristo asukaki na kuluzu moni. Donc, batu bazalaki oyo, bazwaki etaleli ya bonzambe te batali lokola mutu. Lokola batalaki lokola mutu, to suki wapi, babomie parce que balobi akitisi kamaradi ya nzambe. Donc, obomi mwana nanga Mariana parce que atangi komo nangai tata na ye mabe, yo muninga nangai. Omoni? Ezala ki taleli ya bomoto. Bana tata Simon Kimbangu. Malheureusement tangu kei. Toka ni samalamu. Tudai ko kende wapi. 12 février edo le kaboy. Nini ezali obstacle pour être biso nde to vivre munene ya monzambe mokolo na mokolo na kibomoto na biso. Totika te mokolo esi la boye sans que toloba likambo ya solo nzambe ayoka biso. Tosisi boye na komo na tata mwana peli mosantu. Amen.
qui sont là.